Mbote bandeko balandinoso balandaka émission en direct ya Kongolenga TV nzamba pambola bino ya bino ndeko shora de Soulangar kimia nzambe ezala kati na mabota na bino bandeko na ngai boyebeki ya solo mokolo ya lobi samedi ezalaki bongo bokundami ya ndeko na biso Claude Jimbi oyo avandaki bongo na mboka ya Allemagne précisément na Eschweiler. Ba français ba benga ngo Eschweiler. Biso en allemand to benga ngo Eschweiler. Claude Avandi, plus de 30 ans, donc plus de 20 ans, pardon, donc presque 30 ans, sa mboka ya Eschweiler. Bande konangai, ezali pasi pe mawa ko bungi sa ndeko bo vumeli bo vandi na ye. Claude Zimbi, azalaki moto yo, azalaki moto ya batu. Boyebi ke mutu soki bato balingi ye soki amonanaka bandeko kobungisa ye bandeko mingi bazalaka na pasi pe mawa bayaka po epai na epai baleli Claude Jimbi bayaki kokutana awa na mboka ya Allemagne mokolo ya lobi samedi nde bakundaki ye batu bayaki ebele ebele en tout cas na koremercie bandeko ya Allemagne na bolingo na bango. Vraiment, en tout cas, balaxi penza ki a solo, bandeko, communauté na biso ba Congolais, toza na boulingo. Ezaka ba Congolais te, parce que Claude Zimbi adraki moutou, ya batu. Ba Angolais, ba Nigériens, ngay moko na zoki bis, parce que nage na voiture te, chauffeur a biso a memaki ngay bandeko. Ezaki un témoignage. A tout nou ngay bokeye wapi. Na ebiseke tozali koya matanga na ye a matanga ndeko na biso azalaki awa na Eschweiler akufi azalaki na posa komona foto ya moto akufi atan ke ye pa azali Afrika aza kokumba bis tango na lakse foto ya Claude Jimbi bandeko na ngai nivo agangaki na bato ya mindele bazalaki na kati ya bis esali bango pasi mpona kolakisaki ya solo bandeko zalaka malamu na batu. Batu nyonso na mokili. Etre ime nyonso. Azali mutu. Po nzambe mutakeli biso. Po na nini yoko zwa mabe na batu. Bandeko na ngai ba Kongole. Toza la mutema malamu. Tala ndeko na biso. Ndeko azali kokumba bis. Tango atali foto na lekse ya gangi na bis. Atelemi mupanza abi. Non. Oyo mutu na ngai tokutanaka tozalaka na ye mais akufi nde biso communauté toyebi te ngai non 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 ça fait 2 semaines bandeko na ngai esalaki epasi pasi donc bandeko mes condoléances na famille biologique ya Claude Nzibi nzambe mpenza ayamba molimo na ye. Tozali bato na kata mokili. Mutu nyonso na mokili bandeko aza na malamu, aza pe na mabe na ye. Moto moko te aza na mokili alobaki nga nasalaka kaka malamu malamu, nga nasalaka mabe na mabe. Azalaka te. Moto asalaka mabe, yozo mona ya asalaka mabe, me eza na bato oyo bakolobaki asolo biso tolingake po atala bolamu moko asala pa na biso. Moto asalaka malamu bokomona ke bato mosusu bakoloba te asalaka malamu te biso tala asala biso mabe donc mokili ezali kotambola ndenge wana bandeko en résumé ezali tozala kaka na bolingo yango moni biso bana fumuki mbango balobaka toujours bolingo mibeko pe misala. Merci mingi na Pablo Malala. Pablo Malala, monsieur le propre, Azalaki Pewana, Bandeko Bazaki, Bele, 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 Max Bayuba, Yemta Simbaki, Presse Yamukolowana, Bandeko Boebike na colonne Awa, partout en Allemagne, toujours Senga na ba Congolais, communauté, Boa Pouye, ba Pandisango na Bino, Bandeko Langaï, Ezala Basi, ba chroniqueuse, ba chroniqueur, tout ça la moko. Pour l'oko nous se koleka, boko zalaka na posa na biso. Tout ça na bolingo. Tout lingana.
Tout ce qui est zizani à Pamba Pamba, pour y foutre à côté, ça n'a pas été naté. T'as là papa, la biso Claude Zimbi, Moutoumalamo, gentil. Akoya, et si Kazali a osé toujours na animation, quand moi, tu vends une émingue, tu te coûtes, ah, chorete, chorete, nénine. Donc, tu as senti que non, tu as une ambiance, na biso, ou tu as un solo là, et moi, tu bêtes ma solo à Kala. Tu sais qui, c'est qui, bah, ma cambobele, tu sala, sala, n'a beaucoup allemand. Qu'est-ce qu'on a me répondu en paix? Bande Kozali Passi, Kango Bandeko. Ma vidéo Milke Nazwaki, pour nous reconnaître, Kango Teo Kosala émission. Boko Kwa Bayindo, Boebeke, Kongo Alenga TV, abonnez-vous. Bana Bundes. Bosa abonaka, naba YouTube, na biso, pour foutre à Kango Biso te. Biso to tchaya Ngo Kaka Poto Tsela Kabino Bémission. Biso lo kenara misala. Mais, pour ça, na biso tango boko maka nango, et ko maka siko nécessaire, do yango to eliko senga. Congolais nyo sotu, to zala na bulingo. To mona naka, yaka na makambo ya batu. Claude Nzimba da yeko yana makambo ya batu. Yango batu pe ba ye na makambo na yi. Ki orge zana tina te, bandeko. Biloka mokili, toko tika yango forme, toko tika yango. Ba mituka, ba voiture, ekotika la. To boti bana awa, to pesa ba exemple, bana na biso lobi, baza la ba fritira lobi. Pasipe mawa mingi, ko bungi sa papa ya boi bande konangai, pa meme 60 ans. C'est trop dire, tala ba leke ya tiki. A pesipe, George, Jimbi, bambote, Bibi Jimbi, pami Jimbi nyoso, Bambote na bino vraiment Nzambe apambola mama mama kolisi bana ko ko sala bana e mabete bande ko ndenge biso to koli boui to komi na ba ajo deja toujours ko atteindre ba 60 ans boui bande ko langai mama na ngabi mandoki moi je crois pas mais fala li anga tanga zaki na 2 ans une année 10 ans le longa na koli na komi ko sali sa mo mbongo muke muke lobi lobi mama na ko mandoki po langa bande kolangai na ba famille toza na bolingo tozo sala grave erreur biso ba africain passe pe mawa to landa video bo mona ndenge bandeko ba leli Claude Jimbi na église pe ndenge ba kene ko enterrer bolimbi sa bandeko na jupe na ba image mingi te mais ya muke merci na Max Bayuba o ya sala ki biso live na kat église bandeko ki sa ba tale yango. Merci na Max Bayuba oya Julie biso bilili na kati ya cimetière Bokolanda intro ya mobimba nyonso résumé ya mobimba na YouTube ya TV Colonne 2 kasi oyo toyeli bino kaka meke pote ya solo bomona ke shora de sulanga Kongo Alenga TV azalaki pe wana tolanda ba image on se retrouve après matondo mingi. Souvenir, il y a ma casse et Zali. Un jour, tu écoutes un épa à Tsing Claude. À mon akaye, mingi n'a pas place au Isaac et nobis Sengo Zali, et Mao Zali. Il y a un peu de vocabulaire à Mao. Il y a mon tel après notre Lobamou, mais n'a pas le roi Zali. Yé, Malaya, mais yé, à l'Albi. Tout à l'heure, on a dit petit n'aï, c'est n'aï n'a pas de petit n'aï. Tu te vois, maman, ils ont tout. Ils ont tout reposé, mais là, ma cantine n'aï.
mais pas Zali. A donc ça veut amener d'autres et qu'il reprenne. Merci. Cambré Bélé. Ben on y va. Cambré Bélé, viens, viens, toi. Toi qui est là. Qu'est-ce que thank you.
Balanaki, Salaki, Bazalaki fidèle l'un avec l'autre. Dans le moment où yo Seigneur est vivant, yo au sali était Claude Atikabiso, Nazako brisé. Alliance naïe. Selon l'Ilobanayo, merci. Salama qui est bala. Na baby siango na kumbwa Yesu. Parce que Claude a que paiement. Kiki n'a tikali Seigneur. Azala libre na mouvement. Azala libre na nyoso. Na kumbwa Yesu. Trobi, gloire et louange à toi Seigneur. Gloire et louange. Seigneur, toujours tikali bota la maboko non Seigneur. Oyebi sa beaucoup d'émotions. Beaucoup de. Restez comme vous êtes. Restez réunis. Viens à la de partie. Bon, merci beaucoup. On vous vient avec honneur. La belle Afrique, elle est avec honneur. Je ne vais pas me divorcer. Merci pour tout. Claude Pang, Claude Opa, Claude Noko, Claude Bouddha. Oui, et le décès de tout et chacun. Personne ne sait à quel âge ces jours toucheront à sa fin. Ta mort est un dernier enseignement que tu nous donnes à nous qui resterons, Claude. Claude Nabis. Elle nous donne encore plus à penser à l'importance de vivre pleinement.
Je suis
En direct, il y a ma tante, y a papa Claude Dimbi, vraiment, tout dans la carte et cheval là. Tout dans la Yemoko, Teka, Teka, Teka Zanout, Teka. Le lot de Rotika, papa Claude. Alors, un souvenir, nous avons Claude Dimbi. Bon souvenir, il y a ma casse et Zali. Un jour, tu as un petit Claude Dimbi. À mon accueil, mingi na ba place où ils aient nos bisengo zali, pe mau zali. Y a rappelé que vous cabola mau na. Ça les va tout passer. Le long mokile mobimbe zali a wa bayo le la Claude Dimbi. Alors conseil ni le européen sur la bise ba congolais. Oh, toi qui susu, moko akufi, kwami, kwami akufi, mokonzaba na makala. Donc, Mbouta Nabiso, alors, conseil européen, ça va congolais, le toujours Koufa et Bélé, pourquoi? Et nous, on est sur la Bissot, tout comme on va passer à Boué. Donc, comme on coûte la gala, Matanga, on va place, on va Mawa. Bon, comment on va aller? Et là, on est sur la, tu vas pas à Miké, Awa. Tu vas pas à Miké, si tu as mis, oh, Francine Azoya. Tu vois qu'à Miké, si tu as mis le ah ouais, donc ma maladie, comme je suis malade, Et on a un conseil dans un endroit, il faut que tu aies un check par le docteur, tu aies la santé, la bisonne, les alli, tu aies la santé, tout ça, parce que, on a un bon ami, il y a un bon Belgique, il y a un mais tu as un la maladie, tu as un donc vraiment, conseil quand on peut ça que non, peuple congolais, tu aies un bon toujours cola, ah ouais, tu aies un bon ami, quoi, voilà, c'est ça. Merci. Maton Domingi, il y a solo bandeko, tokomi na biso na suka, vraiment en tout cas, tous allez ko remercier bandeko nyo surtout ya Aren Malokele, na pese mbote maman na biso Malokele, ba mbote vraiment na aimé voka, ba mbote na yo ma Viki de Aren. En tout cas bandeko bazake belé Dali de Colonne pa outek na délégation na ye na kati ya Colonne, a kiteki na kati ya
arena eshivala bande kolangai batu bazalake beleteka zanoti azanga kate kolobilamba azalanga azanga kate azalaka toujours bande kolangai batu bazaki ebele molifa mombo batu ebele bele bele na bosa nete Pablo Malala mais c'est le propre bazalaki si peu mawa bande kolangai vraiment vanité de vanité to comme l'option na suka to lingana to zana bolingo to zana bolingo bandeko to lingana omune ndeko na yo inutile bandeko soki problème ezali approcher yi yaka ko tuna ndeko likambo nini problème nini na osalinga bopona nini boko solo la esili bishop neto za bo bandeko to comment la ba maîtrise ba makambo parce que to vive makambo pe belé na monde to moule makambo belé to zan expérience ba problème e belé donc ki congolais o so landi bande ko zali passé mais biso tout na mokili bande ko to e bakango to za kana nzela moko ba bengi nzela velela mutu moko otika l'éternel ma azate biso bana fumuki mbangu to banga ka lisusute parce que ye moko ki mbangu o biso to sambelaka asa yebisa biso secret aliwa talande ko la biso Claude Dimbi ala muka ki kitoko azo bongisa feti ya koko na ye na esengo nyonso mais kasi kolo mokili ayebake ke mokolo wana mama na biso mama Kiki akozanga mobali tala Claude Dimba ke kovanda na kiti bandeko pe iwe kamati bandeko bele zali ye moko kakate ya kufi ndenge wana bandeko pona ni to seka pona ni to loba loba lobe bele bele liwa sibite zaka na batu nyonso lobe kozwa yo kozwa ye kozwa ndeko eza normal eyaka bamindele bamona yango normal biso nde ba yindo ba congolais surtout tomona kango kindoki balieye ezali boye ndenge ya kokende ndenge wana te ya kokende bongo te mais ezali ta na ye toza na kati ya bis na kati ya train tozokita na barene nyonso tout bato na bato bazokokita bandeko na ngai tososola tolingana toza na bolingo nzambe akoyeba koepargne biso na makambo ebele elobi te kazanoti toza na poto to tcheka kape banzoto na biso e oza pe malamu pe to mi pesa pe na mabondeli to mi pesa na mabondeli ndeko fo sambelaka ifo ko sambelaka olalo lamuki ko sambela to komi na poto ne to kutana na poto awa bandeko to tcheka ka miso na bafamite baninga o tozali na bango mingi baza bandoki nazo yebisa bino verite bakamaradi kaka omonaka toye kokutana na poto toye koyebana na poto po oyo toyebani na Congo bandeko toyebani mpo tokoli biso nyonso nini toyebani na biso mais oyo toye kokuta awa faire attention bomelaka na bango bamasanga boliaka na bango boyebi te ndenge nini aza koanvie yo ntango to aza kosepela na yo te surtout bakongole biso bakongole propriété kaka amuna ko propre ayina yo pona ke propriété na yo amuna ko na mwasi no mwasi stabilisation ezali ayini yo amuna ka yo ndenge ozalaka ba conduite no zaka bien okendaka ba misala na yo luka mbongo na ndenge na yo akomi jaloux bandeko tokeba sambelaka sambelaka pona bana na yo bana na yo fo otchaka bango na mabondeli biso batu toboti bana awa na poto il faut toyeba nzambe tozomona bakongole mingi balingi kosambela te alali alamuki ndenge wana abimia bandomela bamasanga baloyenge kobenga na batelefone donc tokoti trop na distraction satan mpe aza komona mpenaki ya solo batu na ngai bango oyo nazwi bango yango bandeko na ngai tika molimo ya papa na biso Claude Dimbi epema na kimia nzambe ayamba molimo na ye nzambe abatela bana na ye nyonso atiki nzambe abatela mama Kiki atikali mama veuve aperde mobali na ye oyo bamesanaki na poto awa
tamingi bavandi biso to monaki bango tamingi bande kozali pasi yozo sekayi bongo yo nanda kuno ba probleme zangi ngako bande ko langai to sekanate nga la za danze ki danze na yo eza ya yo moko na mwasi na bana na yo kotia yango teke yo leki batu eza mabe bandeko eza mabe nga ndeko na bino mwana bakoko mwana fumukimbao toyaka kaka kotea toyaka kaka koloba bo partager vraiment en tout cas que son âme repose en paix mes condoléances na famille nyonso mobimba famille Jimbi uta na Congo na PCP mama Tatiana o asalaki pe mission kuna na Kinshasa Sœur Nabiso na Bandal, bana Bandal pe bakenati ngiringire bakinolela Claude Jimbi o ayebani na makanza biso tozola makanza na bosanete Dodé Mbala bambota trop Rocky Mbala bana makanza toyebi bana makanza ebele ba masse ebele ba dekolangai ezali passe toyaka bana mike metala lelo bande kolangai yango tole ko senga nzambe apambola benza apambola libota ya Claude Jimbi vraiment nzambe apate la bango apate la bana merci mingi ya solo bande ko nyoso tu oyo bokolanda biso bande ko vraiment en tout cas mbote mingi na bande ko nyoso tu bazalaki surtout bana bundes na remercier bino makasi ba kulutu na ngai ba masa na ngai ba petit na ngai nyoso tu oyo tozalaki biso tu na bosa nende Papa Cruz héritier Vesia ambote na yo na Rodrigue merci à toi na ba geste nyoso bosalaki mokola lobby to remercier bino vraiment nzamba pambola bino bande ko ngai bo partager émission to kutane bongo mbala semande to kosola ka susu masolo boyebi ke nde ko na biso pe mususu auti ko tika biso Kwami mokonzi ya bana makala ya zaki président ya ligue ya bana makala nyoso Europe nyoka longa zaki pe collègue na ye vient na biso Kwami po za kulutu vraiment bande ko que son âme repose en paix tokozala susu kuna na matanga ya papa Kwami bandeko lobe zali tourna yo lobe tourna ye to sekana te eza majete eza blake te bandeko na ngai mokili ezali kokende malamu te tomipesa na nzambe yo ndeko na ngai toye kokutana na poto belelaka nzambe lobaki kosala nge eloko te tokutani ya na poto toza bafami te okosala bana na ngai mpe eloko te tokutani awa kindoki mingi ezaka bafami te me baninga oyo toye kokuta awa ifo koyeba etadame na bango fo koyeba baetadame na bango bandeko na ngai nzambe apambola bino tokutani bongo mbala nsima merci mingi matondo mingi ezaki ya bino ndeko Chora de Sulanga. Abonnez-vous toujours à Congo Alenga TV. Nzamba kopambola yo ndeko soko likez et s'abonner. Tokutani bongo mbala nsima. Matondo mingi. Ingeta. Matondo.